Tonga yanda ko tonga ki mabe. Fondation na bango et salamaki na maboko. Na maboko. Et salamaki na jeté. Élévation na bango yanda ko. 3 jours babandi élévation. 3 jours so bakoulé dal babandi élévation. 3 jours babandi ko koulé dal babandi élévation. Donc yango batu nyonso bazaki le kake noto suspecté ndako. Nde bozo tongela ndako ndengwa na tete. Biso toza na experience. Mais expérience na bango yango yo et monani. Merci beaucoup. Baba ingénieur bayete. Bayaki na tongo tango ba moni mouvement ke ndako ezokwe ya nde bakimi. Merci beaucoup. Merci maman. Merci beaucoup bandeko bala.